Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi, mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi, ebele ebele ate tokolia bongo lala lulala. Simo Poso Lobito nga wana libanga gologota, ndakala meli ngando keba nyoka akozwa biso ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma. Mibali oyo bakabaka te, suka suka batikalaka bango moko lala lulala ebele ebele te tokolia bongo. Opoli olongwe, olongwe okangi biloko toko opemi lala lulala. Bandeko, nayeka nabetela bino likambo moko boye, sango moko eza no ya mawa, eza na confirme te, mais eza deja eza ya mawa. Bana mama, obondi toye na poto boye, yeba eloko oyela poto, yeba mpe eloko oyo nazosala bo, kotala kaka avantage te, talaka mpe bainconvénient nango, parce que bino botalaka kaka avantage, inconvénient il faut tala ndenge nazosala eloko, suka nango oyo suka ndenge nini. Soki nalobi bongo, ngai nalobaka mingi, Il faut tala bainconvénient nango, kotala kaka avantage ya likambo te. Bana ma, soki ozotala baavantage kaka mingi, obanda kozwaka libungu tulu. Talaka mpe nani baerreur na yo. Soki oza na vie bongo, yaya, tu vas progresser te. Eloko so nasali ekobeta eloko te. Soki oyebi yango te na vie, bana mama, okozala kaka boye. Tala kaka nde baliwango mpe ezoya, tala nde bato ndeka bazoko ezoteya biso te, Parce que basa mabala misusu bozoyeba ntina boyela libala te, mosusu mpe baprepara ye te, ayebi ne ntina libala te. Definise biso libala eza nini? Ye soko babi definise libala, ya koloba te na definise divorce, omona sans son contre. Basi mingi baza misuku bana bane definise biso libala, ye azo kodefinise biso divorce, ozomona te, azosalaka cercle vicieux. Bana mama, soki Nzambe apesi yo nzoto mpe monene, eza kaka ngolu. Soki bapesi yo moke, yaya, eza kaka ngolu. Koforsaka nature te, kozalaka complexe na eloko Nzambe asala yo te. Ozala complexe na nini? Ye soki aza na ye bongo, tika ye bongo. Oyo te ngai fo nabakisama na mboko. Tokomi kaka bato babakisaka, moto akolongola aza te, bato babakisaka kaka mboko puto. Toyeka bato, surtout bandeko na biso ya basi, balingi kobakisa bakisa. Yaya, omoni bainconvénient nde ekomobima bino. Ngai nafandi mbangwa, bobenga so ndenge nini? Mwana mwasi atopesanaka mbote mingi so tokutani na ye, Nga moko mosusu natala masoko wana, ngabi oyo masoko ya normal te, eninganaka te, etelemaka ngingo, ondire paipai etelemi na nzete ambi na nzete. Esala babi nzoka misu ezala nango, babalo batia bango bafula batenga bi a Nzambe nalo oya kobebisa nzoto. Bandeko nanga basi, nalingaka bino mingi, nalingaka bino mingi, me bozala berere. Yo mwasi aliba oluka susu nini? Ndeko wana azalaka na nini na mboka oyo nini na Savini leta ako mboka yango eza mpe mboka montagne, mboka na mpe eza na baconcurrence moko asola nie, baza na mwa biloko moko masolo ya bato ya poto ntango bayaka kala, bango baza nango na baconcurrence. Enga mpo ifo nasala, ye aza bongo, yo olingi osala bongo ndenge nini? Mwana mosala, soki ngai namoni moko mosusu omoni, namoni mabele minene, moko mosusu omona, namoni kote moko lokola ekwei, kote mosusu lokola etelemi, amelisaka mwana, nayebi te. Kabia mosusu, bamisusu mpe balandisaka na bango kobota, nzoka akendaka kokata ne nzoto. Bana mama, ngai nayebaka na ngai te. Ngai na moko mosusu omoni ka ndenge ezalaka, nasala lokola natuta ye, nde tokatisaka prince tosona ngai bie nasala natuta ata na nsima, natala soki bor wana nsima ye na mo eloko moko lokola libanga. Ngai oh. Oyo nyonso yaya, oyo nyonso ndenge nazomona boye, ezalaka nango yango ya ye te, ya ngai na ye na confirmaka te vraiment. Ndenge nini omoni tozala kotuti, osengi pardon na tuti, nasengi pardon, mais nazomona eloko yango eza vraiment eza naturel te. Nga abakisi bilamba, akomi mali osombo to ndenge nini? Nzoka akendaka nde kotia biloko. Ndeko na biso akafandaka na Venise na nini na Savini de Temple anko, mboka na mpe eza malembe te, eza lokola nini, ezalaka lokola mboka babengaka nini, eza lokola nini, reine. Mboka moko reni ko mboka oyo reni eza bamboka na neti balio mosika na, na makanisi bazalaka kaka makambo na bango ya terre te. Kote batongaka nani te, mwasi ya nani, ya nani, ya mwasi ya bosa kuna, kasi te oyo batonga babiaka songisongi kana train wana kaka lala lulala ebelebela te, tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga beli liboma. Kote batongaka ye mwasi abosta na train bango wana ka ako train oyo eutaka temple, songi somokisa na train wana. Sikoyo ezokita bomama, ezokita sikoyo bo ezozonga mboka sika, eza ya komata na ya kokita. Train wana kobeta, soki olingi bakango ndoki te, beta loba na bakode, soki te okangama. Songi songi moko eza na train, surtout bato bautaka bazokende ntina le temple, baleki basavi ebandi na bango wana, kote wana nyonso rx wana, keba na kosulula. Soki olingi bakango te, nauta kokanga bato kuna baotonga nani mwasi abosa na mbili na train wana te, bazotonga ekende zonga songi songi. Ngabi likambo ngo songi songi ngo esila te na likambo ya mbongo, mbongo mosusu atina kuta epa aleki ne na Hollande, ngabi soki na Londres. Ngabi masolo wana esesila, bato si babosana na bango. Bino moko boyebaka makambo na bino nde boranja bokotongatonga ye ndenge nini. Akoma mwana bapetine moko bo akoma mpe akoma mwa ngabi yo osanga na mbongo achange te ndenge nini. Mbongo ezalaki yango wana achangeaka basek, akoma na basek ya lix, ekendaka bongo yaya. Biso ekendaka bongo tanka na tali bango na tali nga ozoka mosusu abeta tenor, mosusu base, mosusu soprano. Ngabi mami aza na ngambo, soki mpe ezalaka bongo atongaka mpe nayebi te, mais nayebi te wana bango nde selo nde nga na train oyo ya RRC wana, nakangaki bango bazotonga mamie babi songi songi makasi. Ngai sukasuka kozwela yango kaka diplome ota kozwa 50 ans. Ngai mwasi abosa yango ndeni bato balingaki te boye ko atongaka nde. Omoni bato mosusu kokonfona mpe kotonga ye mosusu alobeli yo verité, yo omoni ye mosusu atonga mosusu ezali alinga likambo ne suka bino mibale, me aye koyoka yango sopa ya moto ya mosusu yango mpe bainterpretaka bongo. Ekoza mpe songisongi moko mpe okoza no songisongi na ndenge mabe te, me eloko ye mosusu bapesaki yo bapie confiance yo koloba kote mosusu ya mosusu yango wana bandeko wana mpe basilika babiaka songisongi ya mwasa bosa oyo ya biso ka awa mami oyo autaka province kuna. Ngabia bon nakipaka na nga te, ngabi nasi nalobaka bayina ngai na batabosa babi na nga kolataka biloko ya matoi te, baloba na ngebele batabosa bino bongo na nga. Mwana mwasi wana, mwana mama ye wana azalaka kote na letam, asambelaka mpe abakosambela mpe nayebi te soki azalaka na bosa, bakosambela na babosa wana. Ngabi na ndimi te kuna bosa koteya bino ndenge wana bobakisaka nzoto ekiri na bango basambelaka wana, nayebi te soki bazaka ti lelo kuna. Yaya mwana mwasi wana ndenge tozoloba boye aza na cas grave na Turquie. Mobali ake lelo, mobali babenga mobali na bato bakendeki no te nani mwasi oyo apike crise, apike crise, abelaka epilepsie te, aza tension te, o te ayokaki bamalaise moko kaka boye akwe. Nzoka nde soki mpe akendeki siko mpo badimine, soki mpe Dubai nayebi te, soki mpe babakisa Dubai nayebi te, soki mpe babakisa mabele nayebi te, soki mpe babakisa esima. Yaya yo mutu moko yaya okomoni moko mosusu boye, moko mosusu omoni abebi abo na muno ngebi munoko mona mosusu ntango moto banda osolisaka monene mama eza munoko monene ndenge bakosele makambo munoko ya bato asongisongi ya misuni wana. Ngabi oh yo oya kokufa no pamba otiki bana bana soki 5 bo okoluka nini? Bandeko nanga congolaise basi sikoyo soki okufi mobali ana kobala na ye, yo moto okufi opemi yango wana te. Ndenge ozalaka wana, ndenge namonaka mwana mwasi seka bakisaka nde bakisa ye, nga namonaki clair te kote mona mosusu moke kote evandaka aza na te ya to bakobenga bango bata ya barwandaise wana nde tokobenga na Kinshasa te. Moko mosusu natuta bo namona ko abale mo moto etuti nga bo ndenge nini bor yango eza bo omo nde ezalaka totuti moto osengi pardon, nzoka eza nango eza fabriqué, fabrication locale. Yaya tiki wana ki osilisa bino oza mwasi ya libala nebi eske nga mpe natuni mobala yango. Na mbeto ntango alongolaka bilamba, omonake bien to omonake bien te. Seke ya mosusu boyebi ba nini nga, nga, bolimbisa nga namoni ya mosusu eza baje na bino na mwasi. Parce que mpo kaka mbanda na yo afingaki oza na badefo yango wana yo okende kokata no nzoto. Eh, yo yebi te kende kofinga motu nyonso, bakofinga kaka eloko moko mpo eswa yo. So moni bafinga tele kuna kitoko, bakofinga kaka eloko moko mpo ebeta yo. Siko tala mbanda wana azorenie na ye, yo moto wana mawa akoba na Londres, munoko eza na bana wana, mboka wana suka etonda mai kuna mpe songi songi eza na Londres. Eh, keba nyoka eh, encore fion mpe atie mpe su baplante moko boya hmm, ngadi eh, aza nga kasaki aza juge eh, baplante oyo bajuge ya Londres nakasaka aza juge kuna na Londres eh, ndenge atiaki eh, oyo akotika no mokili pamba. Eloko nini yango bakisaka kaka ya eh. Bino bozomona kaka avantage bongo enko ya ozano mpe na ndako ya liba mpo kaka boswani na mbando nafingaki yo defo, soki oza ndenge nini olibele sala boye, soki mpo oza nsima ndenge nini ya nda yango okende kovimba ya ndenge avimbaki na nsima ngabi oh. Ngazoba osante kaka bo osante yango kaka na nsima ndenge mali osombo ngabi eh! Akwa mpe namonaki Israele Mutombo ye na motu moko kuna opumba oh, nanga Nzambe Kinshasa ezali makambo Nzambe. Namoni motu moko kuna walakisa biso naturel mabele te mena oh. Nga natalika nga oh, oyo nani lisusu babiki lelo ngabiki lelo yango mpe kitoko te eh. Oh, mama na babi ye naturel mali osomona te mama bore ezanga nkombo natala na nsima bo bilonda atonda na bilonda babi kilelo ngabi kilelo ngo bongo sama be natala bo mandefu ebele ngabi oh babi noko bakei na kilelo ngabi mama keba nyoka odeti nzongo yanda babi keba nyoka koswa yo tekele bumba nazozela prime d'activité. Songo mboma prime d'activité namoni nanu te, mikolo ezopusana ekendaka bongo soleil wanga ebelebela te bokolia bongo ndumba azwi permis papa lopanga beli liboma ndakala meli ngando ekendaka bongo eh! Ngabi bongo babiyaki lelo osanisa oh, oteki lelo ngabi oh, boki lelo ngo nde boye babi bongo ekendaka bongo noko bakei ekendaka bongo noko simo. Azosala te entre ngabi e Israel Mutumbu eh, eloko oyo olakisa biso yango wana Kongole mboka elengi. Namoni mpe saisa ye mpe azosala entraînement ngo mpe baosala bango ba physique eh? Namoni mpe ngabi saisa yo fiso saisa yo ah! Ti akendeki kaka azwi mpe succès ko na bor na ye eh, oboya oboya te okota azokita nga sikoyo natenga eh. Ngabi bomona moso mabele eza te mosi tai kitoko natala bonzoka bilonda lalalulala nati lokole papi mboma mboma ski makambo eza ya kobeba kuna. Didier Lacoste mongongo ya bana kini, lene ya famille héritier wata soso lelo omoni biloko ezokita mikolo oyo bavrai bord Mutombo Israel Mutombo aza na makambo eh! Ngai nayebeli yo ndenge azalaka na Afrique du Sud mpo natalaka biloko na mingi na Afrique du Sud eh! Entraînement ngo kitoko ya kotia kaka boye kitoko awa. Hey, Kisasa mboka elenge ebelebele te tokolia bongo ata botie elongi ya mawa asa kiti Kinshasa alie mpe mbongo na ye asali mpe plein na ndenge nde mpo mona eloko nyonso na mokili okonegligeaka te. Zala ndenge ozali, bongisa kaka omoni ndenge akomolia na ye akomolia ata bolobi ndenge nini asali ye na ye azwi konte ne koti na banki ebelebele te tokolia ndeko na biso nde sikoyo ya buzoba mwasa libala toyebi te soki ekisuka ndenge nini naoyokaka suite na yo mpe bino suite aza mwana Savini de Temple kote batongaka na mama wana wana wago kotonga ndenge emataka kuna ntina le temple kanga kuna kotonga eza kote wana na rx na mata boye eh, baplace na otenga bino na okotisa te oyo esui eza ye. Sikoyo baninga ye bavandi nie babeteli ye lisolo te baninga bavandi na bango nie biso toyebaki te boye moto momona kaka nzoto kobakisa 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 abakisa minwe abakisa muno mpo ane obakisaki mpe avimbisa mpe kota miso asuka awa balobi lisusu. Ah, mobali ayebaki ne yaya, parce que ivo mobali oyeba ya ozotala mwasi na ozomona akomi lokola mwa nini, ngombe moko bosuku ezopola evimba, okoyeba mwasi nanga azalaki makolo misuni boye te, emati boye nde nyonso yango wana. Papa kontrolaka nyonso, kolinga koboma mwinda te. Tala ye malamu avant ya mosusu oyebaka no te, mo ya mosusu akendaka nde mpe mona atie, okoyeba nde anko mpe babi ekomi nango na bacomprime, bakoma kokomande pompe, bobeta tonga bo okosutuka. Nazobisa bino ya solo, ya nga nabetela bino ka lisolo, bokeba keba nioka aoswa biso. Mikolo ekomi bongo, soko nga mpe ndenge eza mpe na kokanga TikTok na nga na WhatsApp na nga na banini na peme eza ya nga moko. Na opema eh? Ekomi bongo mpe okangi ozongeli eh? Na opema. Kilelo nde moto ekomi bongo lalalala Piero Itela. Mobala molai eh? Azaka molai Piero Itela yango aka molai, ekendaka bongo ebelebela te, tokolia bongo butu malamu.